Peuple congolais, message de la victoire. Alléluia. En direct de Hollande, la mise en liberté pour le sénateur Jean-Pierre Bemba vient d'être accordée. Ça, c'est la victoire. La victoire. Mise en liberté accordée. La victoire, victoire, victoire. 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 Mon frère Fungola Chapaye. Victoire. Depuis Hollande, depuis Cheveningen, tu n'avez pas papa Michel Baïla. Donc Babilongi yango yango yo. Papa John. Olobini ni pour la mise en liberté de Konangai. Oyo, c'est là qui c'est accompli déjà. Amen. Amen. Donc nous voulons les gens crédibles comme Oyako Kambambo Kanabiso tel que quoi Bemba. OK. Tolingi unification. Bato nyonso tu oyo boy. Naza kolobango ono ya MLC tolimbisi bango. Amen. Nyonso basala ki mabe tolimbisi bango. Amen. Totonga mboka. Merci. Amen. Nazana esengo, nazana esengo, nazana esengo, Jean-Pierre Bemba. Nazana esengo, nazana esengo. Zambe ya lola zoloku, nazana esengo. Nazana likangwa kolobate. Zambia Pambola, Papa Michel. Vraiment, tu souffris mingi on a makambo ya président. Oh là là. Président vraiment Nzamba Sungi. Quelle joie. Yaka ko bongsamboka batu ebele baozila yo. Quelle joie. Yaka bongsamboka yonde motoko kiko sima mboka wana na makasi. Félicitations à ba membre tout ya MLC Nyon surtout. Oh là là. Félicitations. Le colonel Pharaon. Colonel Pharaon, sepeli pona mokonzi na yo. No comment. Obundi etumba mingi. No comment. Merci beaucoup. Ozana raison. Que Dieu soit loué. Oza vraiment yangoyo. En tout cas, victoire. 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 Kulutu. Si yango ya victoire. Tobundi mingi yaya. Tobundi mingi, tobundi kulutu, tobundi tango yangoyo. To sepeli na liberté na yo, zonga na ndako, po bongisa mboka kulutu. Kobosa na nzambe te yaya, zala na nzambe liboso ya etumba. Kobosa na devise pesa biso na MLCT, avec Dieu nous vaincrons. Kobos na wote nzambe apambola yo. Bonne soirée en famille yaya. Bonne soirée. Bonne soirée na peuple congolais. Bemba abimi auti ko bima pese mise en liberté. Au moment où lobela bino aza en route na destination bokoye ba te so za ya likolo ou bien za na oya se ona se ya mai boye bi angote. Azali en route siko pona ndako na ye. Kitoko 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 victoire. Ingeta. Victoire. Oh là là, quelle joie. Merci.